na ngai etonda nyonso ya malamu na mabe lelo ememi kilo. Mamamamamamame, oh mame, bolingo eza compliqué. Oh Fabrice, tika bolingo eza compliqué. Elikya na ngai ya suka eyoka mawa junior baometo ozopesa nga mposa mobala ebala. Maestro Fabro ya wana kutu mpe kitoko epuis natalaki genre ya fete biso fete alo telefone epuis namonaki namonaki genre ya masa na fete ça va. Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o. Yo. Ma référence. Ma référence. Ma référence TV. Référence oh, eh ma référence oh, il est ma référence oh, TV, ma référence oh, TV, ma référence oh, TV. Kenga malofeka o ngoya o. Kenga malofeka o ngali yanza natambola samtadeda we. Mbe tidi tape libodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bere, bana mere, bangwasi, bambangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi. Bokota na YouTube wana obeta kaka ma référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika dobika dobika, bongo oyo okomi mbala moko abone. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokelekete ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana, dobika dobika dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag ya émission ya télé-réalité ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutana ba théâtre. Ma référence TV, référence ya bagag. Ma référence TV, ate ekokata bango lomponje. Ma référence TV, te esimbi bango masasamba. Ma référence TV ekangi masolo. Ate Ma référence TV, ah, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti swede, obimi na ma référence. Okoti swede, ozwi ba information nyonso, bagage nyonso, ba théâtre nyonso, ba film mobimba na yo, ba émission ya mpake na ma référence TV. Bonjour et bienvenue chers abonnés internautes. Merci de venir se retrouver dans ma référence télévision à travers Aura Dimanche à la Cléopâtre de la presse congolaise. Un grand merci à Mamine Lou depuis quelque part, papa Eric Arsenal qui est là derrière la caméra. Là je dis un grand merci à mon Tete Kenzo, donc ma grande Aura Dimanche. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur ma référence télévision. Là je salue Olivier, Hervé et Kofo depuis Afrique du Sud. Pourquoi pas Pati Makasi, garçon de Paris. La France était Hervé Loutene, Bino Aura Dimanja. Donc je suis là avec Materassi. Donc on met comment on est parce qu'on a Materassi quand les Alara évolution et orchestre et tout ensemble quand les Alara bonjour Materassi. Materassi, bonjour. Bonjour madame. Moi ça va très bien. Kimeza Ngolo. Confinement oyo nyonso ezoleka. Esali mpena bien mpo biso bato biso baoyo tozwa temps de travailler nde nazwaki temps de travailler sikoyo nasala plan de décollage, nazwi mpena temps ya kosala mpena boulot na et puis lalala c'est vraiment générique volant MC biso décollage mwa danger na kati. Très bien, donc on a bien. Comment déjà trouvé ça? Par la soldat, ça. Et puis, comme ça, l'orchestre. Ça déjà dit, carrière solo, carrière solo. Ça, ça va faire match facile. Match facile, c'est technique. Il y a une mission, c'est ça, ezalaki six chansons, six chansons. L'air presque de la Na six chansons wana obetaki, est-ce que marchaki mpe normal, marché? Ntango bafanatique na biso bapesa biso valeur et puis basala mpenaki te, bayoki banzembo na biso yango kosala décollage. Qu'est-ce qui fait? Parce que fanatique bapesi normalement elebeti te, c'est comme si production ezalaki moke. Non, yango yango nde esali mpenaki te tosala vraiment biso décollage, parce que banzembo na bato bakanga ngo misato, 4, ça veut dire ntango yoyebi confirmation yango rk match passé elikya nanga ya suka eyoka mawa chinoba ometo ozopesanga mposa mobala ebala. Yebi nango parce que nga participa na barépétition ave imeta boye eza na yebi. Mpona information na yo, mpona information, nzembo elekaka bien. Donc oyebisi match poso ezalaki essai technique, esimbaki te na soso. Malgré moi, vraiment temps ebele ezali parce que toza en pleine. Eza mpasi en tant que Par rapport ya bagénérique ndenge bibele yo banani projeté basalisa? E babulo na to ya bien, babulo tosalela bien, c'est ça. Félicitation biso mpe générique mosusu ya. Otanga mpo générique oyo kikebeti esali mpe mwa bien, osepeli na vraiment etel asalaki mosala bien, opasalaki mosala bien, esala bango mpe bien na part na. Non, bato tu basali, bazali générique ya maestro Fabo ya bana kontomona monde kitoko. Et puis natala générique ya Philippe Sofani allo téléphone et puis namonaki générique ya Mike Fabra Thierry, ça va. Merci beaucoup. Donc, ça va vraiment bien, ton artiste, d'ailleurs, sans problème. Parce que moi, on pose la question quand la est-ce que par rapport à na 3 jours? Non, ça va. Innocence la bien. Ça peut décourager soya. On va se préparer en tout cas dans salon de thème. Beta ezalaka oyo wana ezalaki essai technique amoso ebetaki elingi. Non, non, oganga mingi te. Générique na bango ezoya kala te, volet ezoya, na koloba mingi te, bato basentir. Par rapport à baacoustique, baacoustique ebeti, baacoustique babeti acoustique. Bato wana basali babulu na bango bien. Puis bato wana nakojuge bango te, napesaka le meilleur de moi-même, c'est ça. Papa na biso. Biso obenganaka mpe tant que papa obengi. Wana père ata mokili change. Na bato atibi. Motema na ngai etonda nyonso ya malamu na mabe, lelo ememi kilo. Mamamamamamame, oh mame, moi eza compliqué. Oh Fabrice. Tika bolingo eza compliqué. En tout cas, merci beaucoup. Un grand merci à Paty Makasi Naye na souci ozwa balimataire na en tout cas natikeli bango soki bango nde basali. Ayebi ke nazali nzoto ya monene wana, papa na ngai apesanga makambo oyo eloba komonaki éléphant na monene na ngai, bayebi neti na Trésor Mbemba. Babenga ngai éléphant, grand nzoto, bataille d'ambiance. Tapez les ballons, Kaman, et touchez les ballons. Mais hey, Samu Samu Bella. Eh, bientôt décollage. Yannick Onienze na Trésor Maître ozala pressé te po fufu esi ebelaki, tozozelaka ekateli etombo na biso. Ata bafini botondi mpona boya ye abalola lokola vola cali matera vola esentira suka. Naoloba boye mpona bika ekala te, bazwa punition na mboka. Babetaki betaki lokwa, bazosakana sakana na bango, bazosala bango bageno moto kasi otala bango na lisu moko, babi oyo soki ozwi bango nakokela bango ndeni yango, tokela bango nzela moko ya kotengama bajour na bango na biso semi. Donc bajour ndenge baloba te, bato kaka babeti beti mabe wana, facece babe oyo tozosentir, osentir bien eloko ezobeta te, mais ye kaka nzuzu na écran. Donc bato wana eloko ezobeta te, mais nzuzu na écran. Kala te déjà baocomprendre décollage avec Fox ya Rachidi Kabindi. Donc à bientôt déjà, baoassiste biso toyobakisaka aza bango bakie mingi kana tolisi nde toza koyeba tolisi. Mingi ezaka ke donc dédicace na ngai epai ya vie de Libelemour, famille mwana mpwangi elobaki abito déjà abuza décollage delor bukaka emsomukaka prise suka ya Afrika chama amorosa ndenge simba. Mingi mingi décollage okenda ngo likolo mingi mingi, beta toyoka. Beta, beta, beta toyoka. C'est étoilé, bina, bina. Bina to. Biso na Ti, to, ta. Osala nuance, animation na nuance, cri na nuance, eza baton d'ambiance. Tozali ya toprocédure ye mo moto kasi ntiengo na papa na biso libanga apesa tenga ewoso na ye na makambo, ewoso aye na makambo. Ti, ta, to. Te osongaka baanimateur baza ebele, baopesa deja makambo ayo ye osalaka bango, est ce que okoka charge wana? Donc nga wana papa nanga bangaka te, siko mwana kobanga na papa nanga aza papa mo alenda, abangaka te. Bana te tolenda po makambo to wana yango eza nature, moto wana nature na kati na bula banga. Deux personnes ta dédicace esala tikala ngambo déjà. Akile ministre d'ambiance na Rwanda, Yolo Bukaka Sendolo Kibo Japon na Merlin Kunga makambo toyebi. Ok, éléphant wana ozalaka na yo na plateau na mutasuka. Shika tape azali osola bien na shika. Balobi toza, balobi toza na nzela mibali biso tika. Bien, o chéri oshikata ebelele. Animateur oyo abinisa mokili oyo na brassard. Ye epelele bien baptisé chez Mater à cette étoile ye nde papa na ngai. Oyo kaka komba ngo epese. Eh, eleki kutu na banyama tu na zamba na kilo. Oh, eleki éléphant. Ah. Te nyama monene na zamba yaka éléphant te. Eh. Banyama minene wana. Eh, est-ce que oyebi te, est-ce que oyebi te que dinosaure pas azala monene? Ah. ah. Te nga nde na boye moyen na bangeya te nga na shikata ebelele nga na ye wana après Arafat c'est moi mais moi je dois pas mourir comme Arafat je vais mourir comme papa Wemba na scène ah. eh, nalinga obwaka nde mingi nayebi te jango ezokende ndenge nini namema bino biloko babeti ebeti nango libende edenda biloko babeti ebeti nango libende ebima merci me bidenda o bidenda abeti adendi ndendende sete etwali na ngai tala babeti edendi ndendende sikata ye ah, eh, babeti edendi ndendende biloko na bango babeti nzoka ebeti libende ndendende Merci. Sikoyo nga nde na boye nga nde mono omema bango nakola bango to abwaki makambo ye wenga nde mono amemi po bato mosusu baa bachauffeur me nga nalokwa voiture est ce que chauffeur nde amema voiture to voiture nde emema chauffeur sikataka bongo singania garçon relax serge boyoko yoka sikata ye pelele lokolo na loboko na libumu tolo mokoko arline coiffure chez mama karine yepelela bokomemanga lelo memanga e tedikanda la kafu immortele jogo patron charo ya papi akene machine a beton elekunga esili te tombola lokolo toke tombola lokolo tombola ata na kiti tombola tombola molangi tombola ecece na lemba tombola Ah, eloko nabokaki wana eza komona yango linioko ya tembe sikataza na force ya linioko ya tembe bebe tata libende ebima biloko babeti ebeti nango nde libende ebima basheri todenda bidenda o bidenda obeti edendi ndendende sete étoile eleki abeti edendi ndendende osamarito papa bamateli bango badendi ndendende bavre sheri balingaka alati kitoko azodenda ndendende En tout cas, babi problème eza oza na problème sérieux tikata ye ye moko sentir nasi ye moko sentir esikata yango nde makambo mbote na nga na opesa neti na vie na nga zinganio garçon relax akata soki boga atika soki boga oyo elonga te garçon relax sans oublier merlin kunga moto atelemiseli nga banderole na lwanda bashira lwanda bashira ngola shikata yeyo azoya sans oublier biro ya mokonzi biro ya biso ya mater musique biro ya bongo natikala omona bango te naopesa bango sikoyo napesi na décollage mpo na décollage naye lokola natumbi debord lokola batieli nga kwanga wana naye natumbi sikoyo debord ale medio matereli papa na ngai ayekatani nabengi cordonnier na ngai oyo po abambaka bien yaniko nienze christian mandangi okusaka songo mama toko nasangani kaka me nakopesa mingimingi ya niko nienze mbote na vie nanga trésor mbemba bongo moto oyebaka mbongo bien nabosani te vie nanga maître ali moto azopesa nga makambo mpo na savoure nakoloba mingi te bozalaka ne diske mpo biso tolobaka ne diske mpo toka liboso nabetaki ngomba mare oyebi You s'entend les diables et sens vont vivre là. Eh, bon foule, bon fine. Le parenga chambe à son foule. Wokusta song. Eh, bon foule, bon fine. Eh, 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 bon foule, bon fine. Ce bientôt décollage. Ok, donc on kabwana déjà na yo, okoloba na nini pour la président na yo mpo na président na ngai ya koloba mingi kutu eza te yesi apesaki ngai na makambo ntango Ye aza papa, papa Boboto, papa Bolingo, papa Bayojana, 13 étoiles libanga na bosani te, vie na nga Amorosa Ndembi, papa na Jos, Boule Mukuna, Hervé Kashamba wetu, Ingris Nkusu wetu pe lisusu. Mère na nga okusa kasongo na bosani te. Tokos. Ok, merci beaucoup. Merci, merci. Nabino tout pour ceux qui ont la biso. Donc, c'était là Materazzi. Le monde est Moussa les autres avec l'artiste. Un grand merci à toi, Eric Larsenal, qui a été là derrière la caméra. Bino tout le monde, on va débattre. On continue à vous abonner dans ma référence télévision. On se revoit la prochaine. Merci. Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o. Yo. Ma référence, ma référence, ma référence TV. Référence oh, eh ma référence oh, il est ma référence oh, TV, ma référence oh, TV, ma référence oh, TV. Kenga malofeka o ngoya o. Kenga malofeka o ngali yanza natambola samtadeda o mbe tidi tape libodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bere, bana mere, bangwasi, bambangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi. Bokota na YouTube wana obeta kaka ma référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika, dobika, dobika. Bongo oyo okomi mbala moko abonné. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokelekete ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya émission, ya télé-réalité, ya ba filme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma référence TV, référence ya ba mokili nyonso esika bakutana ba théâtre. Ma référence TV, référence ya ba gang. Ma référence TV, ah te, ekokata bango lomponje. Ma référence TV, te, esimbi bango masasamba. Ma référence TV, ekangi masolo. Ah te, ma référence TV, ah nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Suède, obimi na ma référence. Okoti Suède, ozwi ba information nyonso, ba gag nyonso, ba théâtre nyonso, ba film mobimba na yo, ba émission ya mpake na ma référence TV.